Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, na Katia Chronique du Net TV. Bandekonangai, est-ce que Falia zalaka normal? Tolo banane vérité, est-ce que Falia zalaka normal? Album rumba de tous les temps. Erazako lobaboe. Azolo belango na ndenge ya ba album na ye, soit album de tous les temps ya ba musicien nyoso ya Congo. Ezala Congo, Côte d'Ivoire, Cameroun, et si quand on se la rumba, album rumba de tous les temps, Fali osa maye l'été. J'ai l'impression que Fali a mis la kabilo ka makasi. Et puis, ba journaliste, ou baza ko yo kaye, baza ko interviewe, baza ko banga ko pose ba question moko très importante. Comment expliquer que Fali a loba ka kobimisa album rumba de tous les temps, meilleur album de tous les temps? Rumba zana kiba, Rumbe zana ba Mexique, place nyoso na Congo, mengana kotika la kaka na position na biso ya Congo. E na lobaka il fallait pour passer te menteur, muta lokuta, ba muta kosa le kabo ndi makati. Eliane Pocho na Irlande na pesi mbote. Un monsieur a lokuta makasi. Soki to pesi kaka exemple ya album ya JB, Feu de l'amour. Album ya Feu de l'amour kaka. Est-ce que Falia a la capacité à faire l'album local a fait de l'amour? Bien que l'album ait plus de 26 ans d'existence, ce que tu tiens au lelo, Falia a la Banzembu nyo sabimi sa album sous contrôle. Tous un album sous qui nini power. Banzembu un album est-ce que a la grandeur pendant y a fait de l'amour y a jibe? Tu chepe 40 nini TH y a jibe? Na zongi e pa ya we ranson. Faso batu bazelaki kibwisa pimpa na Congo, Afrique mobimba. Yaza na ampleur wana, album wana soki boyoki batu bayemba na album ya kibwisa pimpa. Kote chant, kote orchestration, makambu wana nyoso. Eske yaza na kapasite wana na album ya kibwisa pimpa ezaki na ba grand chanteur. Barumbo eza na album wana eza ba banzembo akosakana te. Toza na 13 ans, toza na Blandine, toza na Tsimambote, toza na Deste ya moto. Banzembo eza ebele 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 kutu soki tokoti kote pe ba generique. Nzembo na wati ko bimisa awa soki bloqué. Eza na capacité opération Dragon. Eza na capacité ya kibwisa pimpa. Fali tika influence na ba media. Na ndimeke na braza tamusubo ozalaki na batu kaka oba ko pose ba question sako ça zongi c'est une réflexion, une réflexion vraiment objective. Oza ko yaka koloba makambo ko subjective, subjective, mais tu n'es pas fallait oza intelligente. Yango kofi abenga aloba ke oza la intelligente, oza la malin. Tu vis de oza ko vivre na malignité fallait. Ba golo na pesi bino tuba mbote sika bozali. Mobola teti sika oza na pesi mbote. Fallait. Mutulokola Koffi Olomide tolobaka chaque jour que répertoire ya Koffi Olomide na Congo etikala kozalati. C'est le seul musicien azana ba nzembu oyo soki oyoki yango ba enregistrement ya ba nzembu ya Koffi Olomide soki oyoki ba nzembu ya soki ba 1989 oyoki ba 2010 ozoka studio ozoka son ozoka ba maloba fali okoka makambo oyo esiko za kokende. Yango na sepele na ndenge Koffi Olomide ya fala bandi kolokanga na komi okosola fala zo lokangai na ndimi ke er nazomo na Koffi azo seko na makambo za koloba ba karma pa bazo seko er nazomo na ska ba waru baza ko forcer guerre entre yo na JB na ndimi ke bango moko bayebi ke oza incapable okokate il faut vivre na polemique puisque so batu ba tiki yo fali yo banda kosala makambo yo moko okokate. Album Lokola V12, album Andrada, album wana zaka soki V12 titre album nango. Banzembo Lokola Zokeri, Banzembo Lokola Andrada, Banzembo eza kuna ebele ebele. Banzembo nyoso ya album wana ya V12 eza ba evre, eza ba hit. Fali yoko koka mutu oyo boza kopesa ka eta ya kolobaka bilobela na ba réseaux sociaux. Fali oyo alobaka ba n'importe quoi na ba réseaux sociaux. Fali ti n'est pas
un excellent compositeur. Tu n'es pas d'ailleurs un bon compositeur. Banzembo nous allons connaître ba brillon. Nzembo nous allons connaître mututé. Ils allons appeler namukila te. Ils allons kabiyemba yemba. Ozo comparer banzembo nayo na baga banzembo lokola ya kofiolomide. Yoka nzembo lokola mulerengo ya kofiolomide. Les prisonniers dorment. Yoka ba titre nanu. Yango moko eza ko bouleverser makambu. Ba titre ya kofiolomide. Album lokola Papa Bonheur. Papa plus, noblesse oblige. Banzembo wan album wan ezolo belo lo kote e rozolo bake. Okosala album, album de tout l'état. Nabaru yarumba. Mais c'est de n'importe quoi fali. Wan ezaba n'importe quoi. Oye koleka jamais epay nangai. E koleka jamais na dok na vi nangai koleka te. Puisque oza ko manke respect na batu lokola ba wera, ba jibe, ba kofiolo mide na makambu bazo, ba album ba bimisa. Balbom oyo eteka mate na ndenge ya ki YouTube. Balbom na bango eteka mate na ndenge ya ki kosa le koza kosala. Ya kozala kana ba nombre ya ba abone ya lukuta lukuta kozala kana ba ba konte bele bele ba email po bo kosa ka batu na ba réseaux sociaux. Ba kofi kofi azwa disque d'or sa YouTube, sa ba Spotify wana azwa, jibe azwa sa Spotify sa YouTube. Wera zwa Spotify zala kite, YouTube zala kite. Bazana ba preve. Mais parce que basala ki misala ya bien. Mais yo, avec YouTube, avec Spotify, avec Amazon, ozo kokate. Et puis ya bango zala ki ba 100,000 exemplaires. Ya bin oza ba 50,000 ozo kokate. Puisque bozana eloko te, eloko bozako presente batu, eza eloko moko éphémère. Composition ni yoko ye la biso, liboso le karma pa. Karmapa a memeli biso biloko banzembo lokola première dame Amanda la duchesse yo tana banzembo lokola banzembo wana okende kolobo okomisa album meilleur album de tout l'état na histoire ya rumba ti es malade fali ozobela ozobela je m'excuse koloba likambo mais ozobela fali ti es malade album des albums ça c'est de n'importe quoi Molodo leader TV Melo TV eska bozali en tout cas bambe bambote ya trop. Bozé belé bato na ko pesa mbote mais en tout cas so yelinga na tête na opesa bino mbote on travaille ensemble en tout cas soki bozana eloko ya koloba boloba ka yango sa koyoka sa ko bangaka puisque masonje komi mingi soki falia lobili kambu ba chaîne nyoso bafanda ka kimya baloba kate même si akoti akosi bato na ba erreur ba chaîne nyoso bazako fanda kimya mutu lokola na na buduga atangela ba ifasika kota ba classe belé belé mais falia zoloba akobimisa album oyo etika la kobima te na musique ya Congo falia ngi koloba nini alobi nanu album irumba de rumba donc meilleur album de tout l'état ya rumba. Ya ebi barumba oba beta kana ba monde entier. Eza la femme de mon patron est tombée amoureuse de moi. Eza l'album rumba ya ba ivoirien. Eza vie moko boye Patrick soki chane za kana Côte d'Ivoire. Na nini na soki na soki Côte d'Ivoire te soki nini oyu. Kameru. Ayemba banzembu. Banzembu ebele ebele kutu titre ba titre vanta. Eza neti vanta. Banzembo azo mba rumba na français ba viona ba kenda kenda me faleza na grandeur na capacité wana soto bandiko cha kutu nzembo moko na moko fere oto zo benga fere oyo fere penza gola ale ki fali kote ba rumba na musika soto bandiko lo ba penza ba vérité ezata mutu moko te ko yako wangana puisque makambu ya fere fere soka pesi jugement kaka o jugement vita imana fale oko kate. Hello kuzoka msanga penda bino ba journaliste ya Congo ba chroniqueur ya Congo ba youtubeur ya Congo boza ba faux chroniqueur boza ba yuma ba majorité na bino boza ba yuma fallait lo balikambo ya boye boye so bosala ka pena chronique ya musique fallait azan album nini o e convoquer public e convoquer monde ya lo bali makambo tokosa lo bela kyango nini tokose ko sala boye ko sala boye ko sala boye numéro 1 number 1 et l'autre côté. Combien de fois les gars n'ont-ils pas le besoin de 10 semaines, de 10 kilos d'or? Et l'autre côté, l'oukouta, ma camouille, ça fallait, c'est tout des mensonges. Mais, bino ba youtubeur na Congo, tellement que c'est fallu, là on ne touche pas. Azana viri, ba vesan, ba moutalikas, bozana katia mensonge, bino tout boza comme ma batouna l'oukouta. Boza ko détourner batou mentalement, na ba mensonge. Biso toza wapona ko rédiquer
ba vérité ko zongisa batu na nzela puisque naza na posa mutu atalanga ite soki boza 3 4 boyokinga c'est ça suffit album nini oyo fali akoya penda ko présenter batu na Congo o eleki ale karma pa kozala na chance ya kozala na visibilité eko sa kabinote oza na chance ya visibilité batu ba yebiyo cela ne veut pas dire que balingi ba, musique no peza iza na ampleur wana fali yo batu omi teka koleka musique na yo omi teka mingi batu ba yebiyo mingi me musique na batu ba yebite par preuve mutu lokola oto benga ka penza numéro 1 na musique na biso ya Congo maître Gims aza na passeport congolais donc aza congolais ba pays anglophone ba yebiyete Daju, ba pe anglophone ba yebiyete, ba bete la ka ba communauté francophone ya Libanda. Soki a forte raison, mutu lokola fali, ako sala li kambonini ya grave. Boba na kape ko kanisa ka makambo ebele, ako sala li kambonini. Kote composition, fali na composition nini oyo, bozara ngo bolobike, en tout cas eloko oyo, eza danger. Banzembu neto zo yoka na control, album na control, album power. Eza banzembo eza bien. Cela ne veut pas dire que pour eza bien, ne eleki par exemple amanda la duchesse ya le karmapa. Album so que eza contrôle eza bien. Cela ne veut pas dire que eleki par exemple banzembo lokola ba ma meilleure chemise, banzembo lokola ba jugement ya faire égola, c'est impossible. Kaka awa na 2021 fali makelele ya pamba ingande so kinde nini na 2020 abimisa album tokos de abimisi tokos de eriche alobaki mingite to situki kaka yepe alobi azobi misale 18 soki le 18 décembre abimisi mianji mi demo na entre parenthèses nan eriche atanabe ndeko na ngai ozwaki makanisi wapi akobimisa nzembo lokola tembe na tembe gombe na gombe mais je m'excuse gombe na gombe za nzembo oyo na yebite soki oyoki nzembo wana ofandi penda oyoki nzembo yoka estrima yoka instrumentation, yoka faso batabaza koyembe la nzembo wana. Eritye en tout cas, oza moyembi. Ozoa kita na yo ya kukompoze nzembo. Nzembo eza, ozo yoka nzembo, eza poweme mobimbe, oza ochaki wana. Memutu oyu, ya evagabon mentali, ndelabenga kafali, en kreten, nga so na lo bibi loko wana, boti kakana lo bayango. Un menteur, mensonge eleki fali na lukuta, eleki mingi. Est-ce que yaza na capacité ou bimisa album neti mianji mi tolo banango, mianji mi demo, ya yi ericho atanabe, fali yaza na capacité wana. Et puis era zako matisa pena munoko, zako fungola, amatisi mungongo, zako fungola munoko, ba journaliste ba zako yo kae wana, ba zako fanda pe kimi abike yako bimisa album, ya rumba album de tout l'état, mer de tout l'état. Yaza na capacité wana. Abimisa nanu, to compare album wana na album ataya nini yoyu kaka ya lua. Paske yende ye, lua album ya lua, to compare yangu. Soa to zongi siye sima, to kende ko compare na ba album ya bambabola ya kofiolo mide. Ba mzembo lukola 040. Fale zana kapasite ya composition wana, ya akende ko loba pena kini yako bimisa album soki ya nenge nini. Kaka na kilelo azo kokate puisque inosbi atie panzi likolo ozo kokate okoki makambute olingisi ko kende ko derange ba oyo penza bafandisa makambu bafandisa pena barumba ozo kende ko sala composition na bango ndio ozo koka petit jeune leader a 25 ozo kokayete okende ko kafe okopusa na pembeni ya wera jibe kote kuna pe kosakana te ba le karma pa baza wana na banzembu yo kende ko kabatu wana ko meka 4 personnes wana na Kongo na kilelo so to zongi sima ndesika mawa tropo na yo fali so ki to zongi sima za mawa tropo na yo fali oza elo kote kote musique so ko lobi musique ko bimisa le meilleur album ko le ka album nyoso seke ba vie na biso ba grapere na biso tabulei donc baza eloko te parce que aujourd'hui mis album de tout l'état donc ba vient na biso wana ba tabule baza eloko te pona yo ba lombo ba bimisa ba album ozoyoka ba nzembu ofandi batu bazako falitika tiko za avantirien oza un negri oza un crétin
Donc, mutumoko boye evanipie oza mutumoko ya lolendo fierté wana orge wana kobomisa yo kobosa na tega mobutu akufa pona lolendo boye kolinga lokumu tro esala mobutu komisa mobutu na Maroc mais aza kobosa na ke aza ki musale zalaki muke maloba zalaki mingi musale zalaki te yango mema mobutu na Maroc koloba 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 lelo tozo mona force na ope ezai susute parce que o exagéré faliti a exagéré na koloba lobozo loba mingi musala izate tu parles trop pour ne rien dire kaka inga makam yoso ngai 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 musala pe tozo mona te fali musala tozo mona te yoka oko défendre album na ya tokos gold na ndenge nyoso mais to ebi ke za album parce que soki esa la kana ampleur ongake lobelango na pona ndenge mususu tellement que échoué et beti pena poto et yokanite okomi kolobeza suite album tika batu na lukuta eza album et simbindete tika batu na bavantir eza album et simbite okoya ko expliquer na yo expliquer ba wari mais mutaza mayele eza album de jour chaki na place le marché osale yango pe ba clip osale yango promotion mais et simbite et simbite puisque ozana message ya kupesa ya komela batu te message na yo eza car eza même message aux gens comme ma depuis 2017 même message et loko ya ya sikezate il y a pas d'innovation na makambu na ofali il y a pas de créativité na makambu na yo aux gens na créativité te innovation ezate ba improvisation ezate yango tozoyo ka babiloko a désordre wana et puis lelo okota pende ozwa audace ya koloba ke yo ko bimisa album des albums na sukeli awa émission efo sika parce que na risque ko banokota na makao msusu tuzana ba journaliste o batanga banati lokole ba sok ba jeune boza ebele mais je parie ne mais je mets ma main à couper bokolo bela likambo yote bokole xango bo puisque c'est fallu poupa soke za la ki fere nde débat lelo eza ko sakana te nde boko mema bato ebele na plateau bo ba ko ya ko diminuer faire parce que c'est fali c'est normal efo le kaka bongo parce que c'est fali e ko lekate soke zalaki ericho atanabe nde bo lukisi bato na ba plateau na bino bosali ba analyse na bino bidon pona ko lakisa ke ba misusu baza bien te mais comme c'est fali c'est normal fali aza mobutu aza bwana bo bobosa na teke despe ya mobutu bazalaki na bangwana kolobaloba me kobeta mbuma babazalaki oyeba te mukoloba kimaki eyebanaki te bilobela wana na ba orgueil yango na uti ko repete naza komi repete emema mobutu na Maroc ti lelo bilobela wana makelele musala ezate oya kosepela na emission a partager yango oya kosepela na emission a liker a commenter oya kosepela pe na chaîne ya Chronique du Net TV s'abonner na yo na malembe puisque oza place pe na ba vérité na zoya na ba émission mususu elo na osenga na bino toujours boza la wana po na ngane boza deja ba na France ba na Belgique ba na Suisse Allemagne Irlande ba Norvège Suède ba Finlande bino tout en tout cas ba Douglas na Finlande na pe bino tout ba mbote bana Canada balo d'or na biso nasi acoustique na kobosa na jamais puisque aza number 1 na kacha ba scène na biso basalaka makamu minene na Canada bana États-Unis na bosa nité toza elongo donc bo continue toujours ko supporter chaîne ya Chronique du Net TV toza naza na bino toujours à l'attaque ezanga